Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Boyebi, nayoki soni, vraiment soni makasi na place ya bachroniqueur oyo soi-disant balobelaka Bellevue. Nayoki soni makasi ntango natali bango, nayoki soni, nayokeli Bellevue mawa. Pourquoi nayoki soni? Nayoki soni mpo atoka akosaki te, parce que la manière dont atoka azala koloba, on sent la haine, on sent la colère. Et puis alobaki na baphrase na alobi na obenga Bellevue na privé te. Une personne qui ne te respecte pas en privé ne te respectera jamais en public. Jamais. Parce que le respect commence d'abord en interne avant et à en externe. Une personne ne peut pas se prétendre dire que je respecte la personne et se met à dire des choses, des vérités crues à la personne tout en donnant le camp adverse raison. Ça, c'est Atoka. Ça, c'est Atoka. C'était vraiment de vérité crue. C'était pas des blagues. Je viens de lire quelque part, Mama Sa, bisous bisous. Namoni analyse no na TikTok, nameki kotanga bacommentaire, moto moko bo alobi bozo comprendre te ke ezalaki baje na bango. Lokuta, ezalaki baje te, lokuta ya lokuta. Il pouvait faire des blagues na makambo mosusu, makambo bachèque te. Ela Atoka a complètement humilié Bellevue. Et moi, na place ya Bellevue, so ifo napesi conseil Bellevue na bato nyonso omonaki na groupe wana, omoneli oyo baza kosala live, il n'y a aucune personne à prendre. Ne récupère aucune personne. Si tu récupérais une seule personne à tes côtés, tu es une lâche. Parce que ces personnes-là ne vont jamais te respecter. Ils ne le feront jamais. Lelo namoni Gelor Kimbimbi na otiela bino video yango mpona pema. Asali live, asali video, alobi bachroniqueur nyonso baza pembeni ya Bellevue batongaka, aza na matière na bango, apesi mpe bango mpe avertissement pour dire que kotonga eza normal, moto nyonso atongaka, sauf que faut kopona na nani okotonga. Il faut kopona na nani okotongela. Kotongaka na n'importe qui te. Nakoloba te ke eza na bato mosusu, non. Mutu nyonso atongaka, mutu tout, eza bapasteur, basango, baprésident, tout. Tomoni ekutu bavoice ya mama mwasi ya président Denise ebimaki ati mutu tout atongaka, sauf personne comme si leloba na ye, mutu nyonso aza hypocrite. Il faut mpona na nani okotonga pour ke kotonga na bino etikala entre bino. Audrey nakoka na États-Unis, napesi yo mbote, ma copine. Il faut mpona na nani okotonga, Il faut mpona na nani okotonga mpo kotonga na bino etikala privé. Sino te, ekobima kaka boye. Jamais tomoni eloko eleki. Déjà, moi, je n'aime pas les personnes qui n'ont pas de position à mes côtés. Atoka azala na position te. Tomoni na makambo ya Fally, tomoni na makambo ya Sila. Ye bandaka kolobela Sila te, ye afinga Fally, après achange te, afinga Ferre, achange te. Une personne bipolaire qui change ses humeurs, elle parle comme elle veut, mais soki balobeli ye ka eloko mwa moke. Vous voyez, moi, je dis toujours que de personnes qui insultent les autres, il faut vérifier bien leur vie. Ce sont des personnes très fragiles. Ce sont des personnes qui en réalité ne sont pas fortes. Et pour Se garder un peu, bayeba faiblesse na ye te. Azala wana, alansaka bapiques, afingaka, mais en réalité, ce sont des personnes qui pleurent beaucoup dans les, baza bablessure intérieure mingi, balelaka lelaka mingi na privé. Na public akobima lokola aza moto ya makasi yanke. Bagenre lokola batoka wana, ce sont des personnes comme ça. Yango wana un mwasi natali ye en tant que parfois juriste, je me dis: cette personne a des blessures intérieures, vraiment. Elle a vraiment beaucoup de blessures intérieures. Elle a vécu des mauvaises choses. Ça l'a rendue fragile. Elle est très fragile. Et pour se garder en elle-même, pour se protéger, voilà, c'est ça même le mot que je cherchais. Pour se protéger de makambo mosusu ozotala na libanda, il faut azala bongo, azala lokola apesa bino impression lokola aza moto ya makasi. En réalité, c'est une personne très faible. Preuve en est que nasala analyse moko awa. Yo nalinga kosalela bato analyse oyo naza kimia boye te, parce que ça touche au plus profond de l'âme. Retenez ça, elle est une personne très faible. Aata makasi te, asala basemblant ya koluka komaudire bato. Qui a le pouvoir de maudire quelqu'un? C'est seulement maloba esila mpe na maloba. Donc asala lokola mwa monde moko boye, bamoni lokola aza grave, aza intouchable. En réalité, c'est elle la plus faible, parce que moto oyo aza na personnalité te. Des personnes comme Atoka comme ça là, bazala na bango na personnalité te, sont des personnes à mettre vraiment loin, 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 loin. Et voir des personnes qui prétendent dire que bazalaka mayele, attaché de presse, de Teddy, de toutes ces personnes là et tout, ils prétendent dire que toza mayele, aller s'accroupir auprès d'une personne très faible comme ça, une personne qui vous a manqué de respect publiquement, ça prouve combien vous également, vous n'êtes pas intelligent. Soit vous avez peur de quelque chose, soit vous ne savez absolument rien qu'est-ce que vous voulez. Et de personnes comme ça, Bella, tu dois les éviter loin de toi. Il n'y a aucune personne qui est pour toi. Il n'y a aucune personne. Celui qui n'est pas pour toi est contre toi. Kotiaka moto moko pembeni na yo susu te. Je pense que le conseil que Atoka t'avait prodigué là, c'est ça le bon conseil. Apprends à t'aimer toi-même. Sois une priorité pour toi-même. Eza na mwa trend moko ebimaka na TikTok, mutu baolobaki so na raisonner: si je pense que personne ne peut m'aimer comme moi-même, je vais me laver, me maquiller et manger. Surtout, mais manger, il faut beaucoup manger. Même quand il y a un problème, il faut beaucoup manger, parce que une personne qui n'a pas confiance en elle-même cherchera de l'amour auprès de personnes qui seront incapables de l'aimer, plus que elle-même, elle doit s'aimer elle-même. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Il faut se traiter durement. Dans ce sens-là, tu peux traiter les autres durement. Il faut se traiter durement soi-même. Traite-toi durement. Aie tes principes. Ne laisse pas beaucoup de personnes te diriger, te dire quoi faire. Parce que tu es en train de chercher l'amour. Tu es en train de quémander l'amour. Au fait, Bellevue, elle est le contraire de Atoka. Atoka est faible. Elle s'est créée de griffes pour montrer aux gens que ye moto makasi. Bellevue est faible, mais elle montre sa faiblesse à tout le monde. Elle se cache derrière la générosité. C'est faux, c'est pas être généreuse. C'est pas de la générosité, tout ce qu'elle est là. C'est pas de la générosité. C'est parce qu'elle est en manque d'amour. Voilà pourquoi on demande aux parents: aimez vos enfants. Donnez de l'amour à vos enfants. C'est très important. Une personne qui a grandi en manque d'amour, soit deviendra comme Atoka, soit deviendra comme Bellevue. L'un et l'autre sont le contraire de l'un et l'autre. Voyez ici, là, elle est elle. Tu m'aimes, tu m'aimes. Tu m'aimes pas, tu m'aimes pas. Je viens, tu parles, tu parles, tu parles ou tu parles pas. C'est pas mon problème. C'est pas mon problème. Ça ne me regarde pas. Ça ne me concerne même pas. Vos vies, ça ne me regarde pas. Vous parlez, it's not my problem. It's not my business. It's fine. C'est wrong or right, it's fine. S'il est comme ça, c'est vraiment la vérité. Mais vous, là, les chroniqueurs, là, qui étaient partis s'asseoir pour demander de l'argent sur les réseaux sociaux, vous êtes des lâches. Vous n'avez aucune personnalité. Je n'ai jamais vu, excusez-moi de comparer, les personnes qui parlent de Sila Bisalo, baswanaka entre bango na bango. Esilaka na réseaux sociaux. Chapeau omona motu moko aya opesa Sila reproche na public. Tosala yango te. So tolingi to bato ebela makambo ya chaîne na biso. C'est ce qu'on dit publiquement. Naoki Bellevue mawa parce qu'il n'a pas de personne qui l'aime pour de vrai. Elle a encore un long parcours à faire pour avoir. En tout cas, elle doit filtrer. Bellevue doit filtrer. Sinon, elle n'aura que des hypocrites. Elle paie des gens quand il n'y a plus de paiement. Les personnes se retournent contre elle. Ça fait mal. C'est désolant. C'est vraiment désolant. Vraiment désolant. Toutes ces personnes qui étaient dans la maison d'Atoka, ce sont des ennemis de Bellevue. Boloba même pas, oh non, bakendaki kobondela wana de 1 de 2, bakendaki, ezalaki jeu na bango. Il y a eu plusieurs badébordement ya bavérité elekaki mingi. Ça prouve combien vous êtes faible. Vous êtes faible. Bomi moto te, boza oyo bozali. Et Sila aza prophétesse, hein? Parce que lobango, tout le monde est hypocrite. Na bango nyonso wana, Bellevue, garde ton cœur plus que tout. Garde ton cœur plus que tout. Plus que tout. Même des personnes que tu prétends que balingaka yo, balingako te. Balingako te. Et en parlant des chroniqueurs, Gelor Kimbimba nayebisi à mettre bango en garde. Alobi bango tout batongaka. Et c'est vrai, c'est pas faux, c'est vrai. C'est pas faux. Mutu nyonso atongaka, comme j'avais dit au début. Je vais souffler un peu. Je vais vous mettre cette vidéo-là de Gelor Kimbimbi. Suivez ça. Comme ça, je vais rentrer, je vais clôturer. Ça m'a fait trop mal. Ça fait vraiment mal. Vraiment, vraiment mal. Vraiment. Bolanda video ya Gelor Kimbimbi. Bolanda mpe lobi Duchesse na Hans na Zigura et les autres, bakofi de Braza, basalaki réunion na TikTok. Duchesse pas eu courage ya otelema mpe kopesa conseil. Duchesse na yo na Hans, boza mpenza na courage wana mpenza ya kolobela mpenza bato. Vous êtes objet de plusieurs scandales ici sur les réseaux sociaux parce que vous avez changé, hein? Avant olongola eloko na lipoti ya mosusu, longola mpe tano lipoti na yo moko ti. Vous avez vraiment changé, vous avez vraiment mal, vous avez mal à tel point que vous devez vous plaindre de ça. Déjà, votre problème, c'est vous le comédien. C'est pas nous qui alimentons le feu. Nous, nous venons seulement. Oui, on le fait. Moi, personnellement, je fais ça quand je vois qu'il y a un fait là qui est commencé. Parce que ça commence quelque part. Comment est-ce que toi, tu as ta maison, tu vois le feu commencer, tu ne vas pas l'éteindre, tu t'attends à ce que les gens du dehors viennent éteindre pour toi? Non! Les gens du dehors viendront éteindre pour toi. Si toi-même tu as commencé à éteindre le fait que ça ne s'éteint pas. Mais si toi-même tu peux. On va venir t'aider à mettre le feu. Votre problème, c'est vous-même le comédien. Ce n'est pas nous le chroniqueur. Et je n'ai jamais vu Bellevue s'il est en train de se chamailler publiquement comme ça. Non, vous le comédien, vous personnellement, qui Hans, qui Mike, Vous avez insulté plusieurs personnes sur les réseaux sociaux. Mama Kalunga, Mama Epela, pour ne citer que ceux-là. Vous n'êtes pas des exemples. Peut-être vous avez changé, une personne peut changer. Mais c'est trop tard. Et c'est na Bellevue. S'il faut bakota lola, bakota lola. Parce que Bible même elobi yango. Soki bato mibale baotambola nzela moko, eke bayokani te, bakoki kokabwana. Kokabwana eza lisumu te. Et ceux-là qui sont en train de faire comme nous, nous allons nous rendre compte nous-mêmes. Ça dépend de comment la personne fait ça, comment elle alimente son fait. Je vais vous mettre aussi toutes ces vidéos-là pour seulement me reposer une fois pour toutes. Mais ça fait pitié. Pitié pour Bellevue. Si moi j'étais à ta place, je ne prendrais aucune de ces personnes-là à mes côtés. S'ils vont venir faire du reportage, ils viendront faire ça à leur propre compte. Comme si là, elle fait boye boye na bino. C'est pour vous. De soutenir, oui, parce que vous l'aimez. Parce que vous l'aimez. Et les Abakouk, le meilleur fan du monde. Le meilleur fan du monde, vraiment. Suivez toutes ces vidéos-là. Gelor Kimbimbi. Bon, nango. Et puis, Duchesse Hans nde balobaki na TikTok également mpona komeka mpe koboma moto. Moto oyo ekoboma nango te. Parce que vous-même, les comédiens, vous en faites partie. Et quand des personnes comme des Atoka commencent à dire comme ça, des belles vues publiquement comme ça prouve combien cette personne n'a aucune valeur. Ce sont seulement des hypocrites autour d'elle. Ça prouve combien les gens connaissent beaucoup sur toi. Il fait qu'ils ont beaucoup d'arguments à te faire, bazo faire des chantages. Pas jusqu'à ce point. Tu n'as aucune personnalité, Bellevue. Si c'est comme ça, tu n'as aucune personnalité. Et c'est très dangereux pour toi, pour ta santé, pour ta vie. Tu es en danger. Tu es en danger. Et comme on avait dit que Demeure ne fait plus partie de l'attache de presse de Bellevue, le mari vraiment de Belle avait raison. Il avait vraiment raison, parce que les personnes comme ça, ce sont des bombes à retardement. Mais Gelor Kimi vous a prévenu. Totala biso toyaka kotia mopepe na moto epela makasi. On va pas éteindre le feu, topelisa makasi. Là, ça, moi, je vous l'ai dit, moi, je suis pas hypocrite, hein. Je vous l'ai dit, topelisa ngo mpenza kitoko makasi. Et kaka. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love, bienvenue à tous mes nouveaux abonnés. C'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas à t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez surtout, partagez la vidéo. Si tu veux travailler avec moi en collaboration, promotion, publicité, n'hésite pas de me contacter. Si tu as un problème avec ta chaîne YouTube, Couple Rastra, Community Track, tu veux acheter ou vendre ta chaîne, un problème de monétisation, n'hésite pas de me contacter. On verra dans quelle mesure on pourra vous aider. Alors, suivez toutes ces vidéos-là. Moi également, je suis avec vous, mais je ne reviens plus. Suivez. Eza botika koaccélérer, botika ngai. Ngai naza su na famille libota te, nalongwa na ngai da. Botika nga nasala vie na ngai, nasala carrière na ngai. Nafingi na ngai mutu te, nalobi na ngai mpe na mutu mabe te. Bandeko bachroniqueur oyo bodefandaka mare ya bosala mosala elongo bani ebele, boza wana bofandelaka bakombo ya bato. Nga mpe naa na matière na bino. Ebele boza wana bofandelaka kombo ya bato. Bachroniqueur oyo boya kodefendre mare, bolakisa ye ke bino bozalaka bien, boza na baproblème na nga. Ngai ekomelanga na matoi. Maintenant nalobi te, naoloba. Et puis bango sa semblant na matanga, bopesa nga mbote, bozosala makambo moko boye, bosala hypocrisie. Bino nde ba vrai hypocrite, bosala mosala bien te. Mosusu afinga lelo na okama. Ah, la famille, natanga salaire na nga, salaire oyo nga na bande kozwa, natanga yango, natanga montant ya salaire oyo na nda mérité, natanga yango mpo boza mposa natanga yango kaka. Oyebi nga na nda ozwa combien? Ngai baza kofuta ngai mbongo oyo soki nazwi yango, ezoaider ngai nabongisa problème na nga oyo naa nango. Mais ezalaki oyo na tanke mobali bodo. Montant nango eza nango. Soki nakosi, bachroniqueur baza wana, baoleka baloba te Kimbimbi okosi. Obanda ozwa autant, obanda ozwa autant. Biso tonda olia na motoki na biso, biso toolia na motoki na biso, bafamille ya makambo oyo. Place ebimeli nga moko na bamatière, nga moko nazwi bamatière, ngai moko naluki yango, nazwi yango. Ata lelo bobenga nga na asongisongi na mabe, mais na comprendre te. D'abord kombo asongisongi yango, bato bautilize yango ndeni na bavoice ebimi wana. Problème nanga eza wapi? Nalobi nini? Est ce que bokokatela nga parti moko te? Nga nafingi mutu to nalobi likambo moko boye, soki oyo ekochoquer mutu, bokatela nga na parti wana. Na mutu nakobongisa to nakoki comprendre. Eza bafe oyo tosolola yango biso nyonso tu, mpo kaka ya Kimbimbi ebimi te, mais eza bafe oyo tosolola yango biso nyonso tu, pale mobimba. Ngai Kimbimbi nalongwa Belvi TV, famille libota bayebi, entourage nyonso tu, bacommunicateur bayebi ke Kimbimbi azala su na Belvi TV te. Nafanda, nasala mokili na nga, natikali na kosola kaka na bandeko na nga tusa bani baoyo tobandaki kosola. Tosolaka bamosusu depuis na longwa, tosolaka te, tobenganaka te, tokomamaka te, mpo eloko eza te. Wana eza role ya biso ekenda bongo na 12 awenge. Na comprendre ke no awa ya nango makambo ba 12 na réserve na nga, nalinga monoko na ngai. Mais du coup bavoice ebimi, et puis bavoice oyo ti ebima. Ya Richard, tika ete molimo na efana na kimia. Et puis molimo ya Richard eza makasi apparemment. Espoir ya Richard eza makasi, mpo eza yango nde moto ebimisi makambo oyo nyonso tu, yango nde epesi réseau matière. Liwa ya Richard lelo, liwa ya Richard, ata bato nde baoloba, ata mosusu baoloba likambo yango, mwa source nango bayebi te. Nayebi source ya Richard kaka bavideo ndenge ebimaki, bamoni ngai pembeni ya mare mbamo, boyoki baaudio, baaudio eye. Bato olia na bango baoboma biso, bato baobenga biso bahypocrite, bango baza bamama na bahypocrite. Nga afana na nga na pale, nasalaka te, nalongwa Belvi TV, natikali kokende esika moko te. Depuis nga nalongwa Belvi TV, nga nakoyela nga video oyo nga nakenda kotourner quelque part, place kingani nani mutu te, mais bayelaka nga kaka bamessage: bamonaki yo kuna na mutu kinga na X. Natya nao bakomba bato te, mpo bakomba bato wana eza nango na otanga yango, mais bamonaki yo na X, bamonaki yo na Y, bamonaki yo na Z. Nde sikoyo so makambo wana ekomi na matoi, okoyoka ke français moko ebimaka na bandeko bayebi yango: plus jamais pembeni na ngai, plus jamais pembeni na ngai, mosika na ngai, plus jamais. Na plus jamais wana bosutuki. Sikoyo bomoni nga na Kimbimbi, bomoni nga na mare pembeni. Ale bacréer mbamo kabale ya kosalama makambo, ya kobimisa makambo. S'il vous plaît la famille, s'il vous plaît la famille, botyanga à l'aise, botinga na fanda kimia, botinga na fanda kimia, botika koningisanga nga pamba loko eza bitumba banzoko. Nga na kaka matiti, nakoyokela yango bapasi te oyo nayebeli motu na makolo te. Ya Richard adaye awa, nga nazwi nouvelle pa bana ye moko. Ti nazwi nouvelle ya Richard, nayebi te ke ya Richard akenda kotourner na Belapo. Nayebi te, mpo nazala su kuna te, nayebi te nde makambo ya kuna efonctionnaka, nayebi te mpo ani, mpo nazala su kuna te. Mais ere nazwi nouvelle ya vieux na biso Richard Mokoko adaye, vieux oyo tobandini awa te, tokutani na ye na Belvi TV te, towuti na ye mosika depuis Mokoto. Donc bandeko ya Mokoto bayebi makambo na oloba, place touti na ya Richard. Ti toye okóma na Richard lelo. Mais ntango nga nazwi sango ya Richard, nakobomba ndeni. Déjà ngai natali ke nazalaka na ngai lisusu na famille te. Nazwi sango ya Richard, natomboli telefone na nga, nabengi cordon papa Alain Mabana. Nabengi papa Alain: "Allô papa Alain, ya Richard adaye." Po eza vie oyo tosololaka, so okomeli ye, arépondre yo, ofandi mpe bovi, akomeli yo boni. Yango wana nazwaki courage ya kopesa ye information ya Richard. Du coup vieux lere azwi ti naye kopublier yango na bomoni ndenge ekendaki na publier yango na baFacebook bani bani. Naye kolongwa, na kei morgue, nde nazwaki appel ya mama kobenga nga mpo atuna nga makambo nini oyo azoyoka. Napesi mama ya biso détail ke eza boye ya Richard, problème na ye boye ya Richard akei. Yo oza wapi? Na bino okenda morgue ya nini, ya mabanga kuna, ya so ya sana, pardon. Nde nakomaki, nde bomonaki ti bandeko tu bakóma wana mpo tosolola yango ya Richard. Na batie na mabele te, topesi ye nano lokumu, longonia, tosolola yango. Lokola bandeko mpe bazangaka te kozwa bavideo, bazwi bavideo, video ecircule, komona nga lisusu pembeni na mer. Lelo baaudio yango wana ebimi. Nayebi ke eza kabale oyo babongisaki déjà, to babongiselaka nga déjà. Nayebi source ya makambo, place ezowuta. Bandeko na ngai, boti kotuna nga bamituna na mosika na banini te. Nayebi ke ndenge eza na mer, aza na possibilité ya kobokola bato nyonso tu te, mokili mobimba te. La famille même baloba yango. Na biso na kati ya makambo ya polémique wana, ezalaki na bapolémique te. Motu nyonso aya kolela Richard na kimia. Merci. Bela, j'espère que yo omonaki mutu malamu akozala na ye pembeni, ezalaki Sara. Sara aza mopanzi mpe aza mobomi. Sara, bisika nyonso ye akendaka, soki akomi no pire, mpo ye alingaka kosata. Les deux groupes, les deux camps, affrontement ezozala makasi, surtout sur les réseaux sociaux, oyo eza kosalaki bato mosusu bazala humilié, bato mosusu bafingama. Le problème ane, bato mosusu bazokota na kati ya bitumbu, bayebi ata motu na makolo te. Ata opesaki l'autre mbote, soki équipe ya l'autre bamoni, bakoya kofinga yo parce que opesaki ye mbote. Ata oyaki kosoutenir ye na likambo songolo pakala, dis-toi que tu seras humilié, tu seras insulté, parce que okutani, topesi mbote na moto oyo bango na bango bayokanaka te. On sait jamais. Nous tous, on se demande des questions: est-ce que les deux personnes baza au courant nango? Juste, nous sommes sûrs et certains baza au courant, parce que batalaka réseaux sociaux ndenge biso mpe totalaka, bazolanda live oyo ndenge bino mpe bozolanda. Que personne vous manque oyo batalaka te, bayokaka te, bayokaka. Qu'est-ce qui fait que lelo moto oyo ekóma ti na niveau oyo, toyebi te? Alors que les deux personnes oyo baza en tête ya makambo bakoki mpe kotelema pour ke baboma moto oyo, moto oyo ekufa, pour ke kimia ekota na tous les deux camps. Boyebaki eloko bozosala, bozoforme badémon, bozoforme ba, eza poison à retardement. Aujourd'hui Congo eza mboka moko ya pasi. C'est bien ke so okute na motu moko apesako 100 $, il faut lengela ye, mais koteka dignité te mpona 100 $, mpona 200 $, koteka personnalité te. Des fois certaines personnes le font, batindi yo te, olamuki na ntongo, obengi cameraman, obengi chaîne ya YouTube moko, obandi kofingela mutu oyo batindi yo te. Il y a aussi des cas comme ça. Il y a des cas que les gens alingi kaka aleshe makolo ya reine, nafingele kaka bato. Omoni nafingaki, atindi parce que Eza su kitoko te, parce que ti aliko po so oyo makambo baloba ti moto akokufa po makambo esila na théâtre, bato deya bakufa. Omona ma moto akufi, soki oyokaki ata 4 5 jours après sa mort, mpo toboyi totanga bakombo mpo botia bato baétiquette, mpo ya na makambo ebele bato baza bayebi te, mpo bandeko na biso bakufa. Nous on mangeait, tozalaki kotambola, tozalaki kobima, tozalaki kozala. Donc qui veut dire on prenait le temps de parler. Mais bamakambo mosusu tosolola eza important te toya koloba ngo awa. Objectif eza que nous devons lutter que toutes ces histoires s'arrêtent. Mais bato oyo mosusu ezala parce que toyebi ke bastructure nyonso ezalaka toujours na bato bachapeauta yango. Mais biso bato bazochapeauter lelo bastructure na biso, ce sont des personnes oyo ke biso moko toomona bango eloko te na misu na biso. Donc ils ont pas de mots à dire, bana eloko ya koloba te. J'ai eu l'état ya kosola na président Masumu lelo, nabengaki ye, nasololi na ye déjà. Boyebi président Lombe kutu na président Lombe oyo aza lokola azalaka nani, aka vice président. Akoma te secrétaire général eza Oxygène. Voilà, boyebi kutu. Vice président, je crois. Voilà, boyebi kutu président Lombe nde lelo ekoma mona mpe fanatique avandi bazofinga président Lombe lelo nde ekoma. Donc ye moko kutu nde aza alemba mpo baprésident Lombe mpe bakoma kofinga ye, ye moko mpe alemba na ye, ayebi eloko akosala te. Nous, ce que nous devons faire, nous devons toujours continuer à parler, à exhorter. Biso moko toya basantu te nde motu moko alobi oza saint te. Nous, on n'est pas des saints, mais makambo oyo bato baosala, biso tosalaka yango te. On n'a pas aussi le temps de le faire parce que toa chargé nde tosala no live boye. Moi, je suis chez moi à la palais, na ndako, je dépends de personnes. Faut na kata heure moko na okende olala mpo lobi na ntongo nalamuka, nakesa mosala, nabokola libota na nga, mwasi na bana na nga na famille na nga. Donc naa na mutu moko te ke naza indépendant. Donc naa na mutu moko te ko nadépendaka na ye, nadépendaka na ye, faut asunga nga mpo nga nabokola libota na nga, aza te. Donc nakoki kosalela mutu ja lelo te, naza vraiment bien assise. Donc par là, zik so na bino répondre, nous, nous devons toujours prêcher de bons exemples. Nous devons dire à ces gens-là batambola droit. Donc nous sommes pas obligés de se tirer entre nous parce que Ziguro yebi tosolola na basere na biso mosusu na privé, mayebi so okemoni ye nga na ye ti tokufa, même so nakufi aya te. Oyebi bazali baya minene mpe ya minene, avandaka na silence ebele na motema, bomba makambo ebele. Mais soki obengema na kuzu, omona bozwi ma une heure de temps na telefone, abandi kolobelo makambo, ma miso ebimi yo. Alors nous pouvons pas continuer na babiloko wana. Nous devons toujours totikala ini ndenge tozalaki, malgré nayebi ke lelo c'est pratiquement impossible, esimba te, ekosimba te lelo tosangana lisusu. Mais soki à moins tokosangana te, mutu na mutu azala na coin na ye, mais na babonne valeur. Mutu ya mutu avanda na coin na ye, asala makambo na ye na ndenge ya bien. Moto ya moto avanda na coin na ye, asala art oyo babengela ye. Lelo biso tovanda awa na Poto, moto ya moto aza na coin na ye, mais aosala makambo na ye na ndenge na ye. On a toza na problème na bato te, toza bahumain, tokoki koswana, tokoki kodiscuter, mais tofinira toujours par parler même langage. Que chacun de vous fait son travail bien na coin na ye, moto na moto aexhorte bato na ye baza na ye, boyeba ndenge ya kotambola. Parce que adire tozokende lomona ma moto avandi azotanga même nkombo ya ndeko na ye, aza kofinga, aza koloba bamakambo. Mamu Joyce Mike na mamu Joyce aosenga amata. Donc bamakambo oyo ezoleka lelo, tosenga kaka bandeko na biso ma batya mai na vino. Donc parce que lelo langage moko elobamaka fanatique, fanatique, nakoki kogérer fanatique te. Ziga oti oloba même duchesse na nga, toza victime. Boyebi bato ebele botalaka biso, omona make porte parole ya ndeko na nga, baporte parole ya ndeko na nga vandi na duchesse bo bata pasi, bakoli na pasi, ndako na bango ezalaki kotyola, basali boye, azofinga le mosusu. Nazala na numero ya telefone na ye te, tobengana te, eloko te. Omonaka likambo aye, ntango okobenga kote appartenaka, baoyebi biso nini, aza fanatique. Mais aza fanatique te, aza colère. Qu'est-ce qu'on va faire? Bato ya bongo tolandaka na biso bango te, tokipaka na biso mpe bango te. Nous, on fait notre chemin. Tokoloba mpe ah te, nakoloba te omasa na nga na tozigi moto atindaki afinga nga, nakoloba te. Peut-être aosala yango la mosusu na propre gré na ye mpo amilingisa epai ya bandeko na biso. Mais qu'est-ce qu'on va faire? On regarde dans les yeux, mais impunité continuer te. Donc que chacun de nous reste dans son coin, fait son travail, exhorte aussi ses troupes. C'est important parce que makambo tosala lelo, ça reste baimpact na bamitema. Lelo ebele lelo bakomi okende ntina sa mabele, ake na mpasi moko boye, ndeko na ngai ntele azosenga ole moto azwa ata problème na famille na ye oyo awuta, mais aoyo ozwango na corporation, aoyo ozwango na corporation, ah, moto wana asalanga boye, moto wana asalanga boye. Parce que y a des gens, bato ya théâtre ebele balingaka na bango oloba te. Jour misusu baovanda maki abe avanda abanda kosopa meme biso toza awa. Tosolola na ba Suzy, tosolola na ba Diane, tosolola na ba ebele. Soki abimaki avanda ma bovandi na te fo bandi koexplika tala mama aloba na nga boye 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 mokili eziki. Donc voilà quoi. Mais sikoyo na nga na compléter eloko moko omoni à l'époque. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, maman. Bonsoir, papa Mike, papa Rance, papa Zidouar. Bonsoir, Joël. Bonsoir, bonsoir. À l'époque ezalaki so osali mwa erreur na monde ya théâtre, batieli yo bouton, baproducteur bakozwa yo su te. Omona mpo ofandi otourna lisusu te parce que odekonaki par exemple. Lelo eza très compliqué, la plupart baza na bachaîne na bango ba YouTube, théâtre nyonso ekomi na YouTube. Du coup epesi mutu nyonso mwa autonomie ne ya ye, donc c'est-à-dire akosala eloko oyo alingi parce que aza na chaîne na ye ya YouTube, aza peut-être na 20 000, 40, 50, 70 ou 100 000 abonnés oyo moto akoloba na eloko akoloba ne te. Donc ekomi très très difficile. Maintenant, moi j'ai toujours dit ceci: est-ce que toza na tolongwa nanu kozala artiste et comédien, on a des familles, non? Toza na bafamille. Est-ce que moto nini oyo akolinga ya kofinga moto na réseaux sociaux? Mais quand déjà tu prends le courage d'insulter les gens sur les réseaux sociaux, ozofingisa famille na yo d'office, ozolakisa éducation oyo yo ozwaki na libota na yo. Nazalaki na camarade moko awa na poto awa, alobi nanga phrase moko esalenga mpasi na motema, napekisaki na bikoloba na nga yango su te. Aloba na ngai bomoni baartiste ebele ya basi ya théâtre baza bandumba. Nabi ah, mpona obibonga bien, baza kaka bachel baye okota na bathéâtre, c'est-à-dire bauta en tant que bachel. Nabi non, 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 c'est pas vrai. Nabi pourquoi tu dis ça? Alobi niveau nalanda bango na émission, niveau ya légèreté naokela bango na baémission basala, baémissionnette basala wana, je me pose des questions si bato baza baartiste ya solo to baza baparvenu babima na théâtre, baya kose retrouver na théâtre. Donc c'est des choses, il faut, on doit toujours réfléchir na makambo bato baloba na nzela. Moto akoloba no likambo mosusu eza ya buzoba, mais luka côté positif ya buzoba na ye wana, ekoservir yo na leçon. Moi, ce que j'ai compris ezali analyse oyo asali par rapport à bavideo kofingana, babiloko nyonso basalaka, bateni na bango balataka. Omona moto mosusu aolata aye na télévision, ateli makasi, aza na objectif azala mobali na poto, ayeli art te, aye parce que avanda ayebi ke non, Irène azalaka na poto, Joël azalaka na poto, Intel azalaka na poto, soki na forcé je peux aussi me retrouver en Europe. Donc tout ça, ça fait partie ya mwa kokitisa na biso. Or un artiste Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.